Eza kaka makanisi tozokabola. Eza kaka makanisi tozokabola. Eza kaka makanisi tozokabola. Mpeve. Mpeve Hip Hop yango oyo. Émission na bino yango oyo, Mpeve Hip Hop. Émission oyo eya mpona kotombola mouvement hip hop ya Congo. Malgré bakadi ya baza ebele baosignale na YouTube, mais toza kaka. Etali bino, topesi déjà rapport mpo ya bakokwa. Ah, ovandi kaka bosignale Mpeve Hip Hop. Etali yo, nga na mfumu eboka style. Voilà. Topesi bino mbote ya bino bato kozwa chance wana olanda biso. Ah, bosabona na Eboka Style Officiel TV, hein, mpo na otalaka émission oyo Mpeve Hip Hop. Vraiment bambote na bino bisika bozali. Lelo mingi aloba eza te, toza awa na bakulutu na biso ya groupe Bokoko Flow, hein, Bokoko Flow, oyo eza bongo ya Makozi, hein, Barbe Noire et puis na Bouma Star Sibuzi. Ensemble na bango mibale, hein, tomeka kosowa na bango, hein, toyeba évolution, hein, ya mouvement hip hop na biso ya Congo et puis évolution na bango, hein, masoza ndenge nini, parce que trop na ghetto, tolembi quoi, hein, tolembi vraiment ghetto comme na poste ya bato ya sika. Yango toya tobeta na bango vraiment masolo. Mbote ya Makozi. Mbote Mpeve. Ok, mbote kulutu na ngai Bouma Star Sibuzi. Ouais, mbote man. Voilà, ato na Mpeve Hip Hop. Na Mpeve Hip Hop to parti mobeta lisolo. Mais tokende yango mingi te, mwa bref ya lisolo kaka mokie, hein, tobandika na ya Makozi, beta lisolo kaka mwa lisolo ya mokie, obanda ya rap wana nini nini, et puis tikino lelo quoi. Bon, nga vraiment na bandi rap non, 90, et puis ti lelo quoi, toza na to percé, donc 30 ans déjà, donc danger quoi. Voilà, bah 30 ans de 30 ans déjà. 30 ans déjà, ya Makozi, hein, umena na kati ya masolo ya hip hop, Bouma Star Tibuzi. Bon, ngai c'est pareil avec mon frère, avec mon poteau Don Star. Ah ouais. Depuis qu'à 90, on est biso tout presque nzela moro. Si lelo, voilà, tout ça en ghetto. Tout ça les forts, les loto osé quand même que tu as bon écran. Voilà. Oui, bah, na ghetto na bino, hein, ba rappeur nino obimisi na ghetto na bino, na 30 ans, non. Oh, bo pesi groupé, comme ba rappeur. Bon, kobimisa bato ezali, eza ndenge moko, kobimisa bato na ndenge ya production, na ndenge ya Nicolas. Pas na ndenge ya production, mais na ndenge ya olakisa mwa feeling, petit, Ouais, mais rappeur, mais rap sinon, ezalaka boye, feeling ezalaka boye. nakosoka te, tofandi na ba rappeur ebele oyo peut-être bayebaki te masolo yango nde ezalaka. Ouais. Azo rappeler nde lokola Boka Marseille, azo rappeler nde lokola Sonani, bani. Ouais. Tant que dans Bokoko, faut pas comprendre qu'il faut aluka visage na ye moko, il faut que style na ye moko, ba petit ba tali ebele, petit ebele, il faut tout na ba petit ba na Brooklyn, ba expliquer, parce que biso to plus Brooklyn. Yo, toi également, toi y compris, écoute, Bokastai, Fantosquin, Bokoko Flow. Ouais. Donc, t'as un niveau de talent na yo, ça prouve que dans, ba, ba, na, ba rappeur, oh, to 17, mais to plus ba, ba, directive, moi, et ça, ba, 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 blindé, tu vois. Comme toi, par exemple, déjà, c'est fort. Bon, deuxième, soit Ali, Yobi, Nansusu, ba, ba. Baza tellement ebele, et donc, tokotanga ba kombo te, quoi, mais, Baza ebele, ba rapport fort. mais biso moko tozalaka fier Fier, que non, ba rapport, na ba innovation na bango basalaka, quoi. Ok. Donc, Donc, ça prouve que ba petit ba okaya pour moi, masolo. Ouais. Neti Protobe, na ye Protobe pe ba banda rap kaka na Bokoko Flow. Yango tozoloba ti. Donc, fier, eza ya biso, donc, esalaka biso bien, quoi. Voilà, esalaka bino bien, hein, esalaka bino bien na ndenge bobimisa ba rappeur pe mobele, ba rappeur pe bien lokola bino. Ya Makozi yo rappeur na Tshiluba. Bien sûr, exactement aussi. Mais na rap ya Tshiluba, bato mingi bayebi Dijak Monia. Ah bon? Bato mingi bayebi Dijak Monia. Ah bon? Deuxième Yango fois. nazoloba. Bato mingi bayebi Dijak Monia. Ah bon? Entre yo na Dijak Monia. Hein? Na bandaki ko rapper na Tshiluba, mutu ya liboso. Nazongeli nanu. Nga vraiment tant na bandi ba rap yango, bon, na ndo rapper na Tshiluba te. Oui, oui. Mais tant na débuté ka ko rapper na Tshiluba, bona tika mona moto te. Ok. Voilà. Donc, wana wa clair ya Voilà. olobake na rap ya Congo, moto ya banda masolo, abandi masolo rap na Tshiluba, eza yo, eza DJ Monia te. Ouais, bien sûr. Couleur ya DJ Mounia na couleur na mona yango ndeni. Boaka même école ou bien? Le problème, c'est quoi? Nga vraiment nde naza boye, toza na awa oyoka, parce que biso ezalaka et donc kolobaloba trop, donc foire quoi. Bon, direct, toza direct. Le problème, c'est quoi? Otuninga question ya répondre yo. Di Jack Muni ono otuninga bon, soit rapide na Chiluba, nga nayoka te, mais soit rapide na Chiluba ezalaka différent na ngai, parce que nayoka te, parce que oyebi point na ba na nayoka te, oyebi point na lobi bongo, parce que nakutana na ye, tokutana ne na bashow. Biso abeta baclip eleka na TV awa plein Chiluba, yo yebi oyoka te. Na nini? Bano na Twitter, pardon, ba 2006 awa, 2007 awa. Nga soki na rappeur ya 2000 ans te. Te, nazoba banzembo na nde koleka wana, nayebi te ya se. Amiso na 2000, non? Na courant te ou quoi? Amiso na 2000, non? Banzembo na nde oleka na TV na tuna bakaka bino bozali na bacourant te ou quoi? Parce que yo notala barap te, nde oleka na TV. Ok. Otombe mpena na point ngo. Le problème, c'est quoi? Olobi otala TV, bien sûr. TV eleka trop, bato nyonso batalaka kaka, totala kaka. Ouais, c'est normal. C'est normal, c'est normal. Yango moni, yango moni. Yango moni. Oyebi point na oloba no bongo. Yango wana otala na oye, mais mwa koboya kaka. Te, rap Chiluba wana ne vraiment. Otala ye pe te? Te, nayoka vraiment te. Nayoka vraiment te. Soki ezali, eza nango, mais nga ke natya nayoki bo, nayoka yango te. Natika koyoka yango te. Wa. Mambo ya makasi. Wa. Voilà. Tokoyoba lisusu Sbo ya Cartel de Yolo et par rapport à la Chiluba. Ah bon? Oyebi? Cartel Yolo nayebi wa, yango wana molo chwange, mais nayoka bor wana, mais bor wana nde nayoka yango, nga nayoka bon, nayoka ke moto azorape na accent ya Baluba, mais koloba te ke azorape Chiluba. Nayoka nde moto azorape, abimisa accent moko boye ke no nde Baluba balobaka quoi, tonalité Baluba wana. Bon, asala yango bien, mais korape na Chiluba boye, vraiment na nayoka nanga te. Mais son wana mpe nasi oyoka barapa Chiluba na kati. Nga azoposoka nde baquestion yo ozoloba. Mpo nga nayoka yango wana koni ete nayoka yango, mais nayoka te ke moto ayoka mpe na Chiluba lokwa ndeti eloko nakobeta boye. Songa luma songa kaji humbuka munjila hakadila wakadila hakadila freestyle webu nwakadila bana betu bayaya chifo chisokoma cha patuku ujumpotela ujunsekesha humbuka menu mabola yo MC tubwasa katuka katuka nikututa yo henza nulukasa. Mpeve. Un vrai Moluba, soki atie matoi, akoyoka mambo nalobi, parce que eza freestyle quoi. Est ce que barap na Chiluba obimisaka ezalaka ma na message obi ezalaka kaka Chiluba bayoka na bango te, nakoma nanga kaka? Bon, ya koloba kutu ya te, mais na osalaka eloko mpo bandeko nanga mpe Baluba bacomprendre ke message ezali. Kadi kwetu bantu badia bija bilala, bantu banwa malaka ya matu konsu kuchilejelu kabena banwa chai mudinda badi badia hanu musango humwa kudituku nzolu kusa musango humwa kutidimu he yowa bajaja bajaja bakafuisha bana babu bwa makuta kadi bana baluma badi bafika bana bakaji bwa makuta bana bakaji badi bafika bandumba bwa dikenga. Voilà, wana oloba nini? Nalobi naopesa exemple moko ya système oyo biso toza nango na Kini awa na Congo quoi. Système eza nini? Omona baya ebele bakomi na bango bato ya masi quoi. Bapetite na biso, tozala clair. Ouais. Voilà. Système quoi oyo toza nango mikolo oyo par rapport kaka ya Kembex, omonake bapetite na biso ya basi, donc aosalaki bitches parce que Kembex na palin, yo oyebi kaka. Mibali na basi. Toza na basystème oyo boye lokola na batongo boye, vu que bamoyen eza te, omonake motu na ntongo boye apréféré ntango mosusu keno olia azwa ata mwa eloko atya na monoko, mais aza na mwa foulard na ye, préféré abaya ata mwa gege po moral ezala mwa l'aise quoi. Donc nde emoni mwa message ya moki oyo. Voilà, totangeli yo DJ Kimonia, totangeli yo kulutu na biso mpe ya Kaka de Yolo. Sikoyo toye na Mat Matempo. Oyebi Mat Matempo? Ouais, nayebi ye, nakutani une fois. Moko bankoye par rapport na Chiluba. Ouais, Matempo aza petit oyo nakutana na ye. Nakutani ndenge nini ya? Frère na nga moko azalaka na studio na bango. Bon, ayebani na ye, bon, ayebi nga depuis longtemps, nde abetelaki lisolo na ngai. Bon, akosaki mpe mwa quelques phases. Bon, asepela ye nango par rapport ya ye quoi, nde alukaki kamona ngai, parce que so otuni ye, akoyebisa ye moko. Aya boye o te, nayokaki banini yango, nazali na besoin namona yo. Aya mpe na studio, topartage mpe mwa baphase quoi. Mais sinon, avec Matempo, osentaki mwa chiluba eza nango, rap abi ezali? Ouais, bon, naokaki, bon, écriture azokoma mambo et bon, mais sikoyo nde nkunga, nde sikoyo eza maboko na biso. Boya, omonaka yo nde kaka moto ozaka grand maître ya rap chiluba Congo. Ça va, tozwi. Na kati yo te, pardon, pardon, vraiment, nasukisa eloko moke. Le problème eza nini? Biso na bango, différence eza ke toza standard. Donc tokosala, bakosala te, mais biso tokosala. Bokosala, bango bakosala te. Ok, ça va, tokutana kaka. Tozongeli kulutu na biso Buma Stax Buzi. Buma Stax Buzi, ye wabaki grand nzamba po atalas muta piken piken. 100% piken piken, 100%, t'as pas idée. Donc so rapport no fort, oza no motu oki okosine mpe obengisi no ngai na ye, otie ta média ezali. Si oza na baphrase no ya danger, obula wana, bataki batechnique na wana, obula wana, tu m'invites. Voilà. L'ancienne, ya pas de problème. Avant tobanda na yo lisolo, na préféré na banda na yo lisolo mwa matumboli ya mokie. Nazali na ndeko na moko Scargo, DJ Scargo, ingénieur Scargo, yebi ye. Nani walimete? Voilà. Tozalaki na ye et puis tobetani mwa masolo moko barappel kaka, ayebisi nga mwa tokoti mwa lisolo na yo, abi ah wana, ah, Buma Stat, ah, Buma Stat, ça rappeur ata rappeur ba nuance, ya rappeur te, ya rappeur te, ya rappeur te. Nayebi te nini okoloba mpona petit na wa. Petit wana wa petit na ngai na ndenge mai teke nabuka zoni wa petit na ngai, donc ya buka eza te, mais ta mosusu asepelaka na nga te, aza libre, ayebi kaka wana eza opinion na ye. Mais eloko wana nayebisa petit na ngai, petit na ngai, ngai natika jamais kobomaka na baingénieur, badiditi, bakalo, basker, tout eza batoto wana bango ya materne. Nayebi te so, mais juste okuta azo na otuna, otala kaka mpona ifone ba baintention nyonso eza ndenge, mais sinon loin de là. So peut-être bastyle na ngai ezo compliqué, bon. Nga na osepela sikoyo lokola abe likambo ya feeling wana, biyo yo a trop na banuance, osepelisa biso kaka na mwa demo moko mokie, mwa freestyle mwa mokie. Ya moke? Oui. Y a pas de problème. Eya, homa nigezile bizina mukili sela umusileke tambo like soko tambo like kili kili supi sibulu chemi sapina mi suko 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 sili sili pili pili utakale kato ki masolongo metala elomba di badi badi bobozo bangana bona bopo muna kwebeti sima fofo fimbu kaka ela kate tala makambo luka akina. Mpeve. Bazakal na Zourzel. Petit ayebaki nga aza Brooklyn, petit wana nayebi depuis Kitega, depuis azalaki avant ntango wana Oscar Goa, nayebi grâce à Mbeli ndatutisanga na petit wana. Donc du coup nga bayoki basepeli déjà na freestyle wana. C'est ça. Nayebi ke bato basepeli. Voilà, toa masolo moko tokota nao, mais en tout cas répondre biso nango vraiment, en tout cas kokima te, pardon, eza mpe hip hop. Ah, pe me yebi nga na Mr Piken Piken. Voilà, obandi rap yango mpe mwa kala, obandi rap yango mwa kala, nayeba semo babaka 2010 o, en tout cas 2010, en tout cas tobima kaka, mais 10 ans de plus. Ti lelo. Foire. Aziza. Foire, bobimaka te. Makambo. Idée eza ndenge bon, manque ya basoutien ou bien comment? Parce que déjà kotala bajeune rappeur mosusu bazwa lelo une année, 2 ans, basorganize mpe, basali mpe clip, eleka mpe na baécran, ou bien bomipesa kaka trop na ghetto, mais bolingi te mokili eyeba bino. Côté wana vraiment puta gouverne, vraiment nasepeli makasi. Biso toali bato toyaki tellement plus image ya ghetto, trop plus, tu vois, trop plus street, trop plus tierka. Totikala jamais kobule otya clip na écran. Toyebi bato so conseil eza na tiarka boye, toye so toyebi koa barappeur, toye tolance, totake bino, tosali opération Kamula Mwente. Mais sikoyo nde, tu vois, après 33, après 30 ans de cela, toye comprendre que te, tu vois, bato tu baleli fokani, ozoyela fort, oza moto ya liboso te. Oui, mais gars. Non, te, eza par rapport ya public mpe ya baquestion mpe ya public etinda toujours. Bon, public na boza un peu différent, parce que ya na biso soki pas mpe ozoloba mpe eza plus avantage na oke bave nanga tikeli babimaka te. Pourquoi? Donc quelque part mpe ezali ma rappel l'autre, tosepela fort. Mais pour cette année, vraiment toboule, vraiment toose quand même, totia babord na écran, tolakisaki 30 ans tosala wana, eza ya baventure te, ke toza ma ya talent, tu vois, dans sens wana kaka yoyebi. Voilà, boza vraiment na talent. Baconcours eleki mwa ebele na Kini awa. Tozwi bagabao hip hop, bwanda kolela série moko boye ke no mpo nga na bavérité ke Letisi afinaka bino fort, afinaka bino fort, parce que amonaka ke so atie bino na baprogramme wana, bino bofine do bokamola bango tout, bobetabeta te. Et puis du coup tokomona bino na RDC. Mpeve. Oyo eza mpe kaka ye motu asimbaka yango. Et puis ndenge nayeba no masolo yango ezalaka ndenge nini, boka te mama ebele a. Parce que d'après toraté. Boka te visibilité, boka te bavisibilité, parce que bolela trop. Nayebi so mama nazobana kokosa, bolela trop ke afina bino. Basérie bagaba hip hop wana mpe tozalaki bana mposa ya prendre part na bandulu nyonso wana, mais esalaki tozwa baespace te. Nini ende ofreiner kote wana? Bon, tokenda. Si bato bakoyeba bango lelo. Bon, basérie wana bango baki plus bango comprendre. Bango, ça veut dire? Donc baki na mwa lisanga na bango moko wana, tu vois. Donc ça okoexpliquer très bien. Et voilà, le problème, c'était quoi? Basérie wana, et bon, tokovise mingi Dende te, Lexus te, parce que bon, ye azalaki na ye likolo. Mais bwana koloba mingi nkombo na ye ke ye nde mutu. Parce que ye nde azalaki président masolo wana. Maintenant il fallaki asala nde comité de suivi par rapport keno il faut balandela makambo wana na banorme. Na banorme eza nini? Bavrai faut bazala wana pour bareprésenter hip hop et puis voilà quoi. Mais bavrai faut bazala wana, ba SRK bazala wana, ba KMS mpe bazala, bango baza bavrai te? Bazalaki wana. Eloko nini ezalakisaki ka bango nde bazalaki danger koleka bato? Te, natuni, bango baza bavrai te, natuni. Bazalaki bavrai, bien sûr, mais bazalaki bavrai, mais bavrai bazalaki lokola babiso baoyo tozalaki wana. Nayebi mpe bamaster ebele mpe oyo tozalaki na bango mpe baza mpe lokola toza na bango baniveau moko mpe bazalaki wana, mais bazalaki te. Non, voilà quoi. Engolasaki baoyo tu bazalaki te nde bavrai, oyo tu bazalaki wana bandambo bavrai. Bon, majorité oyo bazalaki wana ezalaki bato oyo ya bango. Bato baza favori. Osola na bango bien bien, oyo bato moko banda. Ozala biso toyebi. Soit eza Letisa bato te, eza bato oyo nde baponaka ponaka wana. Yango moi nayebisi yo, comité ya suivi soki ezalaki nde olingi omona baresultat elingi ezala normal par rapport ya masolo wana oyo toni wana ya bafestival wana. Parce que nandimi te na bacritère nyonso oyo bango banda osenga ke no mpo bato baparticipe na masolo wana, ndimi te ke no biso tozangaki yango. Ok. Bon, na ngai mane ndenge mane abeta sete na eloko moko wana. Beta sete mpo eza mpe fe hip hop. Omoni bagabon hip hop wana, nakosa yo te, depuis makambo wana ezalaka, na tika komona rapper moko te ya Barumbu na makambo wana. Ezalaka mpona biso te, biso. Rapper moko te ya Barumbu atika ko? Azalaki favori na masolo wana, ke fo azala favori na ndenge teke aza danger te, batie wana te. Seke bino barapper ya Barumbu, bino ya Brooklyn tout, bwane bozala mo barancune mo boye na Letis te, ou bien na bato na ye moko boye te, parce que soki ye aza ne innocent na mambo wana, bato oyo bazali kozala na ye ntango mosusu nde bande kokana bango bien te. Se biso na Brooklyn toyaki na kindenge na biso moko boye, toyaki na barap yango na expliquer ke biso Brooklyn na bazone ebele toya ndenge moko te. Différence na bino eza nini na bazone mosusu? Biso yadi flow, tactique, rap ya solo. Eza barap wana tozomona nini o otali TV lobo okiti mbati omi epap. Biso eza bongo te. Mpeve. Biso babrooklyn kaka biso bokoki koflotte. Babrooklyn ntongo baza ko occasion ya kobeta na bafestival ebele, base wana ezalaki grâce ya MC Chekisa. MC. Kibi. Donc Kibi azalaki na Kine, biso babrooklyn barapper ya bango toyaki na occasion ya koprester baplace ebele parce que bango bazalaki wana. Donc esalaki ye grâce ya MC Chekisa. Rokibi le Moby. Vieux. Coup de chapeau ve mwa mbote koto ozali. Grâce à vieux wana tozwa espace kaka biso te, me bapoto na biso. Ya misika. Ya misika. Ya misika, mais c'est grâce ya depuis kaka chekisa tiaka na epoids Brooklyn ekotya pas problème. Bon, akenda quoi, akenda. Parce que babaka tya poids, mais vi akenda osala makambo na ye. Depuis ka vi akenda osala makambo na ye, Brooklyn baklase biso plus na bandenge moko boye, ekoma makambo na bango. Donc basali festival na bango, bareuni bango na bango, bana bambenza, bana balimete, bana ba 24. Ebongo likisa mwana mbinza. Lisusu nga kuna yebi na Lingwala. Alors sikoyo yebi na Ngele, alongwe Ngele, apusi ntia, ekoma na Brooklyn. Kuta Babel. Kuna. Ape kaka Brooklyn toloba. Aza Brooklyn. Alors problème po wana. Sujet, problème eza plus na Lexus te. Biso toza kolela par rapport à kombo na ye, mpona kombo ni moto ezobima mingi, mais bureau na ye nde ezalaki. Bureau na ye nde ezalaki foire. Bureau nango ezali bana mpo bino fo boyeba bango ti. Ye nde ayebi bureau na ye, parce que biso toza bamembre ya Racine Alternative te quoi. Bon, kuna otombe bien. Donc bureau na ye nde foire, bango nde bandaki kofina fina fina. Bureau na l'époque wana, bureau mo foire ti jour moko boye Nzambe ayesa grâce. Seke ti bobeti na RDC awa, RDC. Te, RDC kutu. Non, oyo boto etasi na 2018 awa. Excusez, MDC kutu te, kutu avant nini, avant RDC wana, RDC mo esama oyo 17 wana. Basimba basala balance na album, mpe na tomeko toste boye, toya totingamaka Lexus nini. Biso fo tosala mwa demo moko ti apesa biso espace, tosali demo boma mo toyokisi, parce que tokoki toyokisa bato eloko tosalaka. Tosali boye, oh mamo bazwi conscience ke oh, mais oh mo ba papa, oh banégro, tu vois, genre ke baka rap ma ya solo epesi solo, comprendre wana ozongo wapi, nulle part. Mpeve. Nde esali ke bainvite biso na festival ya RDC 2018 oyo ezalaki ya 2 journée boye. Bamosusu baklasse bango na hall, biso baklasse biso na Gez Arena, mais toujours na baignorance na bazalaki nango kaka toujours wana. Batia bino kuna mpo wanini? Parce que biso baboti biso jamais na Gez Arena. Sikosi batia bino kuna, ezaka na ndenge ya tala ndenge ya bureau na ye wana, kaka ndenge ezocontinue ou bien? Nayebi te soki nini, esprit mokari bati na. Mais bato bureau na ye bafe na bino kaka badota cash et puis baexonzonzo ti. Bon, na bureau na ye tozalaka na vie moko. Te, kasi yango na bi te, donc cash azalaka na te. Cash na bureau na ye te, esomtaka na bureau. Esomtaka wana. Estove na biso ya depuis. Sikoyo ye ve na bino azalaka wana, se ye nde mofili na bino. Bon, parce que toza clair, ah non, mapepe hip hop. Ya mati permet quand même na côté wana. Estoza ve na biso, toaccepta ye na bapao na ye, toyebi aza le vieux na biso. Na bapao na ye, c'est-à-dire takataka bino. Tobengaka ye le vieux rouge, parce que ave na biso toyebi. Aza vieux t-shirt oyo nalati. Donc yakataka bino. Kaka ya biso depuis kosala je, toyebi kala. Donc à l'époque ye mpe bamarteau. Kutu baseka de marteau, ye azali na mouvement moko boye. Cool Modi azalaki manager na bango. Azalaki manager na bango et puis maître chorégraphe. Maître chorégraphe. Bamasa topesa bango mbote, Choupare. Choupare. Gaspard. Choupare. Choupare, oyebi bango te, baepa babandaka bavrai pap bango, Choupare, Chekidi, Guillaume, Robest. Baza ebele quoi. Siko na minute oyo bino na Letisi moi ça va, non, masolo ça va? Bon, toyanga confiné te. Ba 10 ans na ba 10 ans ya RDC mpe kala te awa namoni. Bon, soki bon nde baomona biso mpe tokosengaka te batia biso, mais nde baomona. Donc so bamoni ke oyebi ke so bosengi batia bino na likolo na eloko biso. Baluka bino bango moko. Bayebi dake tozo existe. Bayebi kutu tozalaka et surtout toale presque chaque jour. V rouge. Il y a le V rouge. Toale chaque jour. Le V t-shirt. V rouge. Voilà, V na biso, mais le V t-shirt. Chaque jour V na biso ya sans aucune. Ye ndenge aza wa Bebson aza wa. Tolobi tellement trop, alors toyoka nano freestyle mo bosala biso freestyle mwa bien quoi. Bon, freestyle mako be on freestyle te, mais tosala mwa ba démonstration moko ya rappeur par Dallas. Ba freestyle wana eza trop léger, parce que ti lelo namona freestyle na TV. Mpeve. Kuba. Kubanga kukala kundedi bwakwani memani bakwani tuvo bakwatakwata chetu tetu bons matukans tuvan tutoste tuvan tubose nasha batuhenda tudi tuavanse nasha batuseka tudi tuhankese mema ngabwededi hafiki mema ngaheki jikanda janjan kumake honhan jikanda janjan kutext han mem ngumbuku munzubu ngala huku pambelu ngala huku pambelu mugeto buma style kwata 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 kwata. Laissez de moi péter de microphone, c'est de microphone, de tout le monde. Place un bon sens sous les ondes. Ne coupe pas holo school, holo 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 school, fais le chant de Paul, MC Marble de boussole. Cherchez des manques de des eaux profondes. Pas la peine de ramener une grosse gueule car ton sort est scellé. Mité, comme une poule mouillée. Di mutu munene ni malu manene me mandi mwene nunga lume manu kunudia leke la kumpenda leke la kunseka leke la kunseke shahikala ni kanemu mwana mutekete leke la kusukuma chisukuma chapatu kumumesa bantu manyene cha mwene kimumesu henu henu. Yeah. Eyo bengaye yo mutapamba simba simba bilokotaka oyo boseka oyo bodebaki kabuka na kanaki kukunga yeyo. Mama. Ngaye yo mwana mboka. Yeah. Mpeve. Voilà, MPV hip hop elengi nango yango na peta maboko quoi. Hein? Elengi nango vraiment nde yango. MPV hip hop bosentira ayo ezalaka nde boye vraiment. En tout cas na sentir ke boza kaka mais ah ngai bobima nde bobima nde. Botika ghetto. Botika milimo ya ghetto, ah milimo ya na ba ghetto botika ya kitoko te. Voilà. Bato bamonani. Le problème c'est quoi? Na kati yo te mais biso sikoyo toa standard. Au moins nazongela toa standard mpo nini? Parce que na minute oyo nde toza boye na mode bozali. Mais bamasa no mosusu bakokoka kozala te. Ouais, wana eza bango biso vraiment expérience ka nde moto ezo compter. Pourquoi chaque fois si olobi il faut kaka osala comparaison na motu moko? Te, oza mpe hip hop, otunaka motuna. Mpeve. Déjà tokende so na chute baprogramme na bino ya bokoko feza ndenge nini? So baconfirme esili awa oza na programme moko te? Baprojet ebele, baprojet etale. Te, oui, bino baprojet ezalaka toujours, baprojet ngo ebimaka te. Mais au moins quand même tozala baprojet, tu vois. Trop de projets ezobima te. Bon, d'accord, répondre à la question wana. Le problème c'est quoi? Baprojet ezali, baprojet wana parce que ezanga nde basoutien, mais lokwa basoutien eza te, biso moko tozwa yango en charge parce que toza déjà na royaume, eza déjà wana. Bokolela baclip te, bokolela mpe studio. Déjà côté clip boza na Edge azali wana, boza na Nizar aza wana. Côté audio toza na DJ Skirt aza wana, ingénieur ya makasi quoi, donc aza standard, donc koloba kuyu te, royaume eza wana, donc egéré makambo nyonso, donc eza su makambo ya kolela pa motu te ke non yaka boye donc. Mishka Pazali. Ouais, Mishka Azali, toza ne en collaboration, aza wana, et puis nani Garnet aza wana, et voilà, nani Sharif apaza wana, donc voilà quoi, baperlo tu baza wana quoi. Naotuna minoka mwa de mituna moko, mais motu na moto arépondre na ndenge na ye. Maintenant bezo babiyano na bino kaka quoi. Évolution rap lelo ya makozi, rappeur ni sentir que non, oh ça va. Bon, évolution rap lelo et na ozomona na baécran mikolo quoi. Bon, air moso na nazotala namona bazali baza na bango, baza na bango ebele. Bon, motu mosusu nakomona, mais ntango mosusu nayebi kombo na ye te, mais namoni asala eloko ya bien. Neti nani rata référence? Bon, naza na bapeti na nga baza ebele, bazobeta babiloko ya bien ebele na minute oyo nga nayebi, mais ntango mosusu wana na TV baza promo makasi na oyo na minute oyo bike na minute oyo ba promo makasi na minute oyo na écran. Na promo makasi na écran. Malgré promo na ye, mais otali ke ate o ça va. Bon, mpo na nga vraiment nazomona bato moko boye, mais bato yango sikoyo namonaki makambo yango ezalaka déjà, c'est bien aussi. Bato baza na bango ebele oyo namonaki, bapeti baza ebele, nayebi bakomona bango te, mais namonaki kaka, namoni baza ebele. Yokotonga makasi na biloko wana po déjà kudiaki moni yango tolakisa baclip yango bio mona otika komona ata moko te. Buma Stats Buzi, toyoka na même question. Nani omona mpena ke no baza koassure mouvement hip hop na minute oyo? Bon, ba nini, barappeurs mikolo na mona bango ebele na TVA, ebele fort. Ni oyo ozomona mpena ke non, oyo test, ah, oyo ça va. Ah, test, soki okende ba test, oyebi mwa mosusu, mais namoni naoki mwa banani, bapetits wana impere, ça va, coup de chapeau. Mais ba UDPS mpe babimi, hein. UDPS debi babimi, nano ayoki bango te. Donc ngai UDPS sikoyo, donc naoyo basango na bango na mosika, mais nazoyoka bango te. UDPS ba produit par Guest Fabulous, hein, jeune courageux, oyo nga na courageaka ye mpe lisusu, jeune courageux, donc abimisi mpe ya ye ba UDPS. Non, c'est pas mal, mais jour nakozoyoka bango ko répondre. Mais moi, so botindeli epa oyoka bino, ezala bien, voilà. Déjà un père, ça va. À part ye, eyebi kaka barappeurs mosusu bana na bango barappeurs. Ok. Mpeve. Wa tokomi na suka ya émission na biso MPV Hip Hop. Alors moi, numéro ya contact, so bakozwa bino na numéro nini, et puis baadresse Facebook na bino, esala bien vraiment bato balanda bino mpe mwa bamituna mpe soki ezala vraiment, et puis mwa dédicace na bato na bino, vrai bino quoi, esala bien. Bon, mingimingi mpona kolanda masolo na biso bien, il faut okenda na page ya Royaume, mwa masolo ebele eza kuna. Mais numéro eza nango grave te, 089 75 95 813 quoi. Mais moi, masolo mingi, peut-être par rapport à l'évolution ya masolo na biso nde ezokende mingi mingi, Royaume nde ezogérer par rapport, parce que studio eza wana, DJ Skirt aza wana et voilà quoi. Donc yo yebi kaka masolo yango nde ezali. Voilà. Bon, Stati Bouzi. Quoi? Moi, numéro de téléphone, so bato bakozwa na WhatsApp na yo. Numéro de téléphone eza déjà moko yango, Barbe Noire apesi yango. Donc 089 75 95 813. Donc so omoni ke na numéro okozwa biso bien te, okitika na base Royaume Record. Donc, donc déjà baoyo bana besoin na bango, bokoko Flo, bocontacte biso MPV Hip Hop, toyeba kopasser bino direct bacontact na bango et puis voilà quoi. Bouma Stati Bouzi, moi dédicace na bavrai ya yo et puis voilà. Bon, big dédicace toujours efficace à la MIFA, la famille Lobota, ma famille en fait. Dédicace mingi na mère na ngai mabedi, Akobai, ma fante, tu vois, j'ai pape Ange Folisé Akula, bapoto to ya Akula, mbote mpona bino. Voilà. Ya Makozi, moi. Ouais, ba dédicace eza ebele. Bon, ya liboso napesi na baperloi tout et Barbosa et Skirt et Dieudonné Mutombo, nabosani te Mbeli Pau et DJ Brassard et Benji Nepa, donc tout le monde quoi. Donc baperloi tout bayebi, donc masolo ezaka na kati ya Perle, donc Royaume Record, donc Voilà, ngai no. Nabosani te kulutu Owanji Olenga eloko lolopaka PV, donc toujours quoi. Ingeta, nga nabwaka so DJ Mbele te, nabwaka so DJ Mbele te quoi. DJ Mbele foge yo babwaki oyo déjà. Voilà, nga bandi kaka na DJ Stone Sunga, DJ Ice Madiko, hein, DJ Ice Madiko, pourquoi pas aussi na partie Feikemi, hein, partie Feikemi, oh abiso vraiment, Claude Lushiku, hein, losako na Grand Monlandi, hein, Steve Melo Graché, ndeko depuis Goma, Noah Jean-Claude, boza vraiment mobele, pourquoi pas aussi na Chris Vangu, hein, mon petit, hein, yo yebi, Kasanga Business na Ukraine, babi kuna, okolia poisson tout oza nango besoin oyo ezalaka na Congo awa. Ah, donc émission na biso suki awa, Mbuta Orange Olenga, Belgia Connection, ah, Mpeve. Mpeve.